Alors, Bonibino, bonza bien, ngapela bien, na grâce à Nzambe, Nzambe zo bate langa toujours. Nebi ke bolinga, ke boze belé bolinga, so boyo ki Bonibino, bobi e sala avino ba bien. En tout cas, ngape sala nga bien toujours, ya roye ba ke boza pe bien. Merci beaucoup na ba soutien na bino, merci na dingi vraiment bozo soutenir nga Nzambe abaxe la bino e belé, e belé, e belé. En tout cas, lelo video na biso, tozali ko sala nettoyage na kati ya ndaku. Oh, by the way, en tout cas, so ke za première fois na yo, ya kota langai, ya kokuta Obeti libaku na video na ngai ngai naza Gerly Lifestyle Gerly kombo na ngai za Gerly naza na Instagram na ngai Instagram na ngai pe za Gerly Lifestyle me kape kobeta tour pourquoi pas et ça la ka toujours bien et ko, avant olongo na kati ya chaîne na ngai pardon vraiment tikela nga ba commentaire tikela nga ba like tikela nga ba like tikela nga ba j'aime et ça la nga toujours bien merci pour na ba support na bino ça ba support na bino na kozo makasite ya kotombo la caméra ya ko sala ba vidéo en tout cas merci beaucoup na bino vraiment ce que za première fois na yo ko bossa na te ko s'abonner na Gerly Lifestyle et ça la nga toujours bien vraiment ba oh baza ya sika welcome bienvenue na Gerly Lifestyle en tout cas to banda vidéo na biso let's go. Siko to bandi video na biso talanda kundenge za na la sabino ndaku before avato banda osala musala bomo na peke a pe tokota da sotre pot eza bongo tsta bongo ts po potant toza ba mama er mo konde tinga bo ese meme bimba na sala ki do mukula repona nga na musala day off na nga na musala ne siko ndaku nde siko eyende eyende ndongo eyelinga ndongo donc koto ba biloko koto ba paracetamol ponzo to pe bandai ko sala nga bien te paracetamol vix va mi koloyo Londres za ko inda na malili no ye bate toza na ete ou be toza na hiver ezo ye banate yango na siko na zo banda vraiment ko banda musana na ngai na banda kolonga na biloko na sala manger to banda zo longa biloko na sala manger a la pre wana ndito bandi ko pangusa et puis to continue kaka bongo. Na sopi spray na nga ya Mr. Maso, na mesa, na bandi ko pangusango, po na pangusango pe na pangusana ba kiti, moko, mwa miziki ekoti, telman nga so na osa musala vraman na yo kananga miziki, ya omu na mingi vwa na kangananga ba volume, po moko muna na bini mwa dan, bo, miziki doke koti nga pinze, pe koti na kati mwa dance ka ndingi zalaka.
Ok, tu continues à copangusa, nazo pangusa, na sala Mr. Shine, non, mais quand on look, on a Amazon, non, mais quand ça lien en gros, en tout cas, ils ont la cabine, surtout si vous avez un pembe, le colangaï vraiment, ils ont la cabine, tapé ba mesa, on est, c'est ça, le quoi, moi, mouindou, n'a pas bilo, donc, n'a pas quitté la table, ils ont vraiment bien écrit, n'a pas quitté toko, au cause d'idée, t'es soko, ça l'est l'ango vraiment, au cotou, n'a pas, au cause, ça l'a vraiment gerli, merci vraiment, au pays, ça l'a, bah, merci, au CP, là, n'a pas, c'est vraiment, non, look en gros, n'a Amazon, comme ça, n'a pas, c'est na lien na nasie ndeti nga boe na bandara nga boe na pangusi pangusi na ngai pusia na wanyo sotwe kiti ale er na kosili sande aprene to leki mba mako na kotia espirater na ndako batu msupi basali na nabango diferan eza na ope mabete there's no wrong and right way ya ukli ndaku isifina suka na mkaka rezita eza la kye ndaku na biso eza popre yango wana eza très important da utoso sala kaka kondaku ekoma bopeto. Bon, now Dyson Nangai. Nazwe bisabino. Oh my God, I'm in love. Na lingi Dyson oyo. Ah, en tout cas, bato bokura. Jacques nga pona somba. Dyson, na sengi bino ba merci bele pa, po ba Dyson oyo. Non, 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 non. En tout cas, eza pepele. Et puis, zo kota penza la ba kwa mousousou penza oyo penza kespirate mousousou eko kota te. En tout cas, na lingi ango makasi. Et puis, ah, non, na sepe non makasi vraiment. Ezo sa mousala mokro très bien, très bien, très bien penza. Mais, non, nou na moni te na banyo sa yela mokara in semen yango. So far, so good. Oh my God. I am so in love. Na lingi ango makasi. Si vraiment ata bana pe ba mona ngo facile ya ko bana ba cha aspirateur les aspirateur na ndaku eza pepele eza o ko charger na ngo charger si la non pe pa pa bater le bit 30 minutes mais na zo tia ngo na super eza ba speed mi balé donc eza na ba vite speed na zo si to benga ngo vite hein eza mi balé vite vitesse yango wana vitesse eza na vitesse mi balé en tout cas vitesse o tia na vitesse ya moi ça va na bosani ba kombo ba vitesse on moko za speed so ki ni nyangwana boy na bosani anyway eza so wote on a vitesse ya ni ya normal nda ko eza na ngo pas près au tika respirateur non eza na ngo saleté ya makasite en tout cas eza vraiment bien et puis poubelle na ngo muke wana ezo tonda pamba te ezo tonda mingi te donc eza vraiment en tout cas na lingi yango bino bo mundeni wote kana na commentaire soko za nango pona yo déjà osala ngo ndenge nini omo na ngo eza ndenge nini elo nini ya bien na mabe yango ozo se plan na ngo te na ozo se plan na ngo. En tout cas, bah, oh, non, bah, ça, la Dyson T, tant, monsieur, son coco, interested, ou bien, qu'on a intéressé, n'a qu'au tialien, n'ango, n'a qu'au lucana tialien, n'ango, et ça, Dyson V6. Donc, Dyson V7. N'a qu'au lucana tialien, n'a qu'on a c'est, comme ça, ceux qui peuvent qu'on s'appelle là, au son, bah, n'est-ce qu'ils moi, mon touya, mais V7, n'est-ce qu'à n'ango, prix à moi, ça va, et ça, 250, mais, bah, au pire, prix, pire, l'icolo, bah, ouais, bimis, si, capé, zali, mais, V7, pour n'en aille, et ça, na lingi yango eza bien. Si ko sala salon na koti si ko sala beskalier koleksa moi ouvre un escalier en tout cas ouvre o adason ka de nazo continue ko loba en tout cas na sala na onka instrument de na lobby en tout cas na zaya ko sepela ba accessory na ona kati oh my god ba accessory na ona kati msozo kende kwen ezo kota en tout cas mu comme ça na sala vidéo na la sabino ndenge zo kota pa na sa kiti e kende mupanzi lokwa moi nyoka kito en tout cas kitoko ba accessory na ngo o ezo sunga nga surtout na escalier surtout pe na bana ba leli ango fort po ezaki
kiloté eza pepele aya please tala siko mwa buku na nga ezo koma na likolo boye normalement boye na osoka elamba na pangusi a likolo pona likolo na beskalier boye siko boye na osoka ka aspirateur na nozo uvana nga na zo lekisango wana en tout cas na za vraiment ya kosepela so far so good for me en tout cas nga vraiment na za ya kosepela na minute o ou van escalier na ngai siko to koti na kati ya salle de bain na nga bathroom na ngai na kati salle de bain na ngai na sala kaboye avant na inner avant ou bien 45 minutes mais na préférer ka inner avant na banda ko ya konika baf na ngai ou bien salle de bain na ngai na zwa ka ba spray na nga deja na kulakisango air moko na fima ki ango pe na lakisango na kozwa ngo na ko spray ango na bathroom bimbati na toilette et ko vanda bongo inner ou mona ke na la salle na toilette ndenge esala ou mona ke ba salité nyo surtout vraiment eko kitayo tango banda osa musala ya grave te et puis onika na yo mais au forcer nous autres au moni au forcer nous autres pour place en attendant sur été là ou bien pour ongangi sa bathroom na yo bébé sa celle de ben na yo pour pembe wana ezonga donc secret na ngweza kotia babilo kono kotia sokoza osa la ka javel nga sa la ka javel na laksango ya flash na vakia na laksango et puis na kotia lien na ngona session na moni ngata na Amazon na lukana tsango na sewana osa lien ngo bongo otiki après une heure de temps et wakoni kana zo bisayo celle de ben na yo ekoza la pembe kozonga pembe ndenge zalaka et puis à plus au renforcer nzo toti siko ndenge na obanda konika bwe na tiaki cliff na si cliff bozumo na ngwa nini ya jaune mais na koluka toujours ya kotia ngo na oluka luka na Amazon na eBay na oluka luka ngo na luka kotia balien na ngo na se o ya kozala ngo besoin na kosala la cliff na sala la oya lemon oya jaune oyo na osopa ngo pe après ko na bandi konika ata na kuwa na bandi onika o mona ke na renforcer na nzo toti tokos nyoso sikoyo na sisi sink na ngai na komi konika sikoyo na nika ba karo na ngai et en plus na kokota penza na kati nga na kota pa na kati ya salle de bain pona nika ngo bien mais na oluka bilo mo msusu ya za libanda po oniki la deja ba bilo mo lokwa ba nzete ba nini mais pour l'instant na kota vraiment na kati pona nika ngo bien po enika ma penza enika ma bien donc na nika ba karo na nga bien na otia cliff ndetse bona sa la cliff na ba saka cliff li kolona li nuka na ngai et puis na konika ba karo na nga bien et puis na onika baf na nga na kati ba bilo no surtout o mona ke ezo ngi vraiment ndenge ezalaka soko zo sala raboué ata deux fois na semaine nga sala raboué deux fois na semaine na onika baf na nga toilette na nga deux fois na semaine au moins la kendo zaka toujours propre et puis e garder ka pembe nango
frère Yacha wananga na sale la ka vinaigre ya pembe ezongi sakango vraiment sika et puis et sala kango ki e gâté te pour tozo sale la mai wana ba mai ya moto ba savon banine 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 donc et sala ra bien soki na sale la vinaigre ya pembe et sala ra pe bien na sale lo msu na sale la ka mais ah kombo na we kimi vraiment mais soki na moni yango na WhatsApp ka na na description box na tango na na tango na lien na se comme ça bon luka ce qu'on intéressé il y a comme ça il y a comme ça et puis comme ça va pompe pembe et donc ça va pompe pembe zongela et ça là ngo vraiment bien vinaigre pembe mais kango aux a décidé. Kasai de benanga talandenge teli et comme vraiment ce sous bien ce sous makasi na linga ngomingi et celle qui toko et celle qui to makasi na te mop te na sepo na mopaki yango déjà avant koutou mais et sali ka bien et sali propre au mon ango et sali vraiment bien yeah to move on siko to kota na toilette pour ni kapé toilette. Let's go, let's go, let's go. Koto na sima, kote yo tira babiloko na biso, awa, babiloko na nga ya suki, babiloko na nga ya bathroom, loko pe sume biloko mike mike, na kubongi sango, ala pre wana na zongi libino, ala pre, toke po bathroom na nga nengi bozo mo nande to filme, na filme vraiment na ba difikite bele po eza muke, spasi penza eza, nandenge batonge lango, spasi penza po na vandi sa kamere, vanda eza ki vramate, ta wo mo na filmant pas na mika katano mwa mingi yango wana na preferé na sala après on a toki maman na toilette. Na toilette ne na lobaki tant on a sopi ba spray na ngai ya vakia na flash ya bleach okomona na sima mona ba sima ba toilette ne na zo laksa misapi place wana vraiment okomona masuba place oza na ba mibali lokola ngai masuba vanda ka wana au moins ko na 7 ans on avance après une année ta so tali na se na mipanzi na la kisa okomona ke ba masuba e sopani wana na se donc ba kis na sopi to e bimisi ba masuba mona place na yango so la masuba za na kata toilette e ba place na ba coin am te bomba ka so masuba sa tso zamba mi bali yangwana otsoko sopi bongo otiki na wangwa pata ina ita 45 minutes bana bazate omuna esopa na nyoso tuna se wana mona esopa na se sikotango okoni okodetoya ngo okumona ke toilette no inzana poza na poma so masuba te
ba produit na bande ya kuloba yangoyo dans vakia na flash ou ezana bleach na kati en tout cas ezalaka bien pour na toilette surtout pour na ba toilette vraiment comme on va sur la masuba surtout soza pa na bana mipali comme on va sur la masuba ezalaka bien makasi yango na to salela et puis comme on a linuka na ngana onike lango bien linuka oyo bobanga te oza na za nango ebele na za nango ya toilette na ya salle de bain ezani yango na to salela salle de bain on a niki lango toilette vraiment bien na kote on a ba kwenye surtout penza po na to longo la masuba to ni kango penza bien po place na surtout ezala so koti o akaso na a na zola ki sa na tsa kani na nga ya ba tissue a na kata toilette po ezala facile po na bana po na ko salela donc kote sili e fona remplacer mon sosu na tia et puis wipe o na tsa awa ba benga ngoni na français wipe papier légende on a tse awa yango na sala oza ya toilette na somba yango na Aldi pona bana ba salela ka pot bana biso bo bana biso ba pangusa ka bien te o mona po ba salela ba ko salela tissue après ba baxi papier légende likolo ba sale po ba salela na toilette oza na ngobi ko flash yango na zo yango na Aldi okomona flash na nga na tika yango na toilette wana toujours flash na spray ya kotia parfum ya toilette na tika yango wana pona tango bana basaleli be muta saleli aza alaise soka linga besoin ya ko pomper parfum ya toilette ya saleli mais flash na nga na zaka na spray na toilette pona chaque fois soki na ye toilette na saleli toilette na lukaka ko pangusela yango pona peka kolongola solo donc na linga vraiment ezaka toujours na toilette so na saleli en soki na kota toilette na sisi na pomper flash nanga na kata toilette na pangusi mwa tissue lekisi na flashe toilette na bimika bongo omuna kiondo kip toilette non ezasulu. So tel na ba coin awa na ba kati awa et ça vraiment ba calcaire na kati ya ngona zo ka soki o salela ko zo ndetata oyo bien vinaigre ou bo ka ngona kati bo tango otin di ka ngona kati o mona o spo ya ngou bo o tika ngata inervita e o koya o zui bouche ya ngou brosse na yo ya toilette. Ok, alors on va aller à la toilette. On va aller à la toilette. On va aller à la toilette. On va toilette. On va aller à la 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 toilette. Place to kara dar mo brushon na biso yani to sopela mo mwa normal ata kango bleach comme na dans la bleach yani te na tchango bo atu tchango par moi
Bon, at aussi si na toilette, na tike bilamba o e vanze abanda e mwa keke jour po na zaki zaki te toza batu pe e ko lemba so lembi pe e moko sukulo so tia kaka o sukulo so tia wana e salama na o toujours. Donc si konde na koti na bando kanga bilamba o na gumba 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 ngo elo noko ke na place nango a la pre wana na koti a mwa e ouvan langay na couloir nangay a la pre wana nde to silisi. Ndako esili, ndako komi bien, oeza décoration, moi si asa ila kinga la classe, alobite manga la linga la décoration, abite asa ila linga décoration, natsa likula mesa, pona sepelisa e, natsa likula mesa, aye amona ango, e azoli amona ango, e sa la e toujou bien pona kokouraje ye, yango natsa ki ango, natsa ango kalikula mesa awa. Me, to si si nabiso pona lelo, na si se bo sepeli, bo tiki langa ba commentaire, e sa la anga toujou bien kotanga ba commentaire nabino, e sa la anga vraiment bien makasi, bo sa na te, bo like pe, ko like wana pe sala bien pour ba découvrir Géralité pe ba mikor découvrir nga et sala toujours bien ma kasi. Merci beaucoup na bolingo na bino, merci na ba support na bino nyoso bozo pe sangai bota musande na salinda ko komi nango kitoko bo pe to ekoti na kati ndaku bo esiko na ke na pe mananga na sali mwati nanga mwa kafe nanga na pe minanga na tala nanga TV ti si Erna qui est là là au moment que boeta on là au lamuka au lamuki nanda kosa pas prêt boe vraiment et ça a bien boti kala bien la pe sibino bokamata ba bisou na bino bye bye.